Ndenge balobaka ke nde toza lelo, lobi eleka lelo. Donc oyo tosali na Afrique du Sud, tozosala de sorte ke oyo tosala na Ciné Atlantico eleka oyo elekaki na Sudaf. Bon, ya biso etraversaka nango, ya biso etraversaka parce que tosala bamama na baplein na basudaf wana. Tokenda na baafrique du Sud, tosala baplein, tobeta na Johannesburg, tobeta na Durban, tosala mama na plein. Ya miso etangi mpo na yo, Karel Bilombo. Oh amour, yokangi motema, oboyi koyoka pardon na nga. Pourquoi otielinga face azaki obokutu kolobisa ngai? Banda dimanche soir okoma na yo indifférent. Ya bachanteur ebele oyo bazalaka, oyo babengama bapeau de fleur, oyo bazalaka bamoni pembe, aspect ebele, mais soki bamemi na champ, na terrain ngo ya makambo yango, azosala malala. Mais nga sikoyo oyo naza oyo, bon, eza nango kaka lokumu na Nzambe. Balobeleka na monoko na yo. Bilobaloba. Tobeta miziki, totika kokovre. Bilobaloba. Bilobaloba, loba, loba, loba. Bilobaloba. Mais neti yo oloba babilobaloba mosusu, bango bayebi neti babilobaloba. Oli obeta ndulu, oyemba nzembo na normal, yo mpe oloba bilobaloba, yango elobisaka bato misusu bilobaloba. Alesuka nango. Mbangweri alitata. Mizika miel kitoko. Mbangweri alitata. Omikonzi polisi babina. Mbangweri alitata. Merci na internautes tout bolanda biso partout dans le monde à travers votre chaîne d'actualité, la chaîne du moment Concept Tat TV. Merci pour votre patience, pour la fidélité. Continuez toujours de partager nos vidéos, commentez, mais n'oubliez pas de vous abonner aussi massivement sur votre chaîne Concept Tat TV. Alex Nandou, mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, mwana ba mama, autrement dit mwana Nzambe, naza toujours wana pour na kosela bino musala. Merci na les Vikings Vision, partenaire de tous les temps, de tous les jours, qui est derrière la caméra. Merci infiniment aussi à maman fille, maman Masolo ya papa Audace Milandou, Patrick Trifazé courant ya Chine, Gombe na Gombe. Merci pour le soutien. Merci à toi les jeunes boss, le fils du pays, Pachamoupe, mwana maman Linda, l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda, Zolanda Bisso. Pourquoi pas à Olivier Nzingiti, les pauvres de la ville, toujours à la recherche du trésor. Je pense ndenge bolandi déjà mission d'introduction na bataque, bomoni tozwa toza bongo na Miel de Son en exclusivité après ba séjourner na niveau Europe. Déjà Miel de Son na kati ya mboka ya Kinshasa et puis azo préparer déjà concert à munene na Angola kuna na moni mboka ya ba ingénieur Dominique Yalanda na Ciné Atlantique. Miel de Son koza bongo le 24 décembre na Ciné Atlantique kuna. Donc on a déjà ingénieur Dominique Yalanda, Erdi Boutija, Baba Solide, bato nanga penda baza ebele bakozala wana. Keba keba na mystique afumi mona ba mama pe tokozala bongo na Ciné Atlantique avec Miel de Son. Donc bozwa penda te ko partager ba vidéo, botika ba commentaire. Tozwa vraiment interview ya vite fait. Toza bongo na les abeilles, équipe complète mobimba, tozwi bongo pied levé. Donc bobosana te nzembo dosé eza wana déjà na marché. Bokende na baplateforme tout ya téléchargement, bokende na YouTube artiste Miel de Son, bomona clip eza wana, boclipe, bopartage le yango mpona kosoutenir toujours l'artiste Miel de Son. Toso déjà na équipe mobimba ya les abeilles, les abeilles des eza wana, bamusicien baza na. Tozwa be mwa terre osona bon, parce que le 24 oyo ba déjà na Ngola, na yebike kuna l'ingénieur Dominique Yalanda akozwa déjà ofanda déjà na bamusicien bandoko bobendanaka déjà. Tosololaka mpenza vite fait, veut dire dosé déjà bimi, tozwa bilenge ya dosé en exclusivité kaka epa Alex Ngandu. Nde nayebisa bino, TV ezalaka radio te. Chéri, nakoganga, makolo ekomi olenga, lolemo na litoye ezosala friction na descente, plaisir otie sixième vitesse. Bébé, dose, dose, chéri, dose, dose, steve, dose, dose, lufalaka, dose, dose, chéri, dose, chéri, nakoganga, makolo ekomi olenga, lolemo na litoye ezosala frisson. Obandi soki plaisir, otie sixième vitesse. Bébé, dose, dose, chéri, dose, dose, Steve, dose, dose, lufalaka, dose. Eh, chéri, ozoboma ngai ye. Eh, chéri, ozoboma ngai ye. Malufalaka, obomi ngai ye. Eh, chéri, ozoboma ngai ye. Bébé, chéri, dododododo, Pablo Angelos, Yacine Bilele, Fondation Wowowo. Bébé, dododo dododo, bébé, dodododododododo, bébé, dododo dododo, bébé, dodododododododo. Biliakinga bikoki n'océan ya sentiment nabonanga sauvetage. Biliakinga bikoki n'océan ya sentiment nabonanga sauvetage. Voilà, merci beaucoup, eza bongo les abeilles ya miel de son. Chef, bonjour. Bonjour, bonjour. Voilà, bato baotala yo, nga nayebi yo particulièrement, na bato baotala yo, bababone na biso, première fois se présenter. Ouais, na salue babone nyonso partout dans le monde oyo bazolanda biso na minute oyo. Ngai, kombo na nga Chancel de Garbo, Mélodie d'amour, les chanteurs du peuple, un abeille plein d'énergie. Donc Marius ya papa possible, miel de Sombora Misara kedino miel. Donc bauti koyoka dosé wana, eza dosé, eza déjà disponible na baplateforme nyonso. Rumba oyo ezobinisa bato mikolo oyo, dosé, yango wana. Voilà, mais kotala, apparemment nga mpe nakenda tout droit, bato mosusu nde bamonako lokola pot de fleur, mais okamwa, pot de fleur azoyemba bien boye. Oki kombo te Mélodie d'amour. Vraiment nazalaka na bahistoire ebele ya bachanteur ebele oyo bazalaka, oyo babengama bapeau de fleur, oyo bazalaka bamoni pembe, aspect ebele, mais soki bamemi na champ, na terrain ngo ya makambo yango, azosala malala. Mais nga sikoyo oyo naza oyo, bon, eza nao kaka lokumu na Nzambe, mais bulo nde lindanda oyo, yango wana mosala nde na valorisaka liboso. Voilà, dose bimi, boyambi yango na ndenge nini, bino bamusicien? Biso mona bamusicien toyamba yango déjà, dégâts. Bamélomane, baamoureux de la bonne musique susu, donc bayambi yango so kitoko. Mutu nyonso azoyoka chanson wana, d'accord. Wana boflasher kaka par rapport à bafete nde tozali, et puis na nde bookenda Ngola, ou ezali déjà projet, ezali bien avant? Non, ezalaki déjà projet. Dose eza déjà, eza moko ya bachanson ya maxi single na biso tozobimisa, kapekepeke, dose tourbillon. Donc nde tobimisi déjà dose yango oyo, kala te bazwa générique ya bilobaloba oyo, le diable de Tarzimani kutaki te, abwaki pesa no eloko wana. Wana biloko. Fabala, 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 fabala. Wana eza babiloko oyo bango baza nango te. Eloko ebomi mando yoyo. Bete yango, mama. Simba na kota fobolo buka ye mama, eloko ebomi mondo yoyo. Bilobaloba. Bilobaloba eleka na monoko na yo. Bilobaloba. Tobeta miziki, totika kokokwe. Bilobaloba. Biloba loba loba loba. Bilobaloba. Bilo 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 yo yo. Bilobaloba. Biloba loba ebomi moko yo. Bilobaloba. Wana eza babiloko oyo bozoyoka. Na kapekepeke, dose tourbillon, makambo ya mabe, bana Lwanda baokende yoka yango kala mingi te. Ko bilobaloba, banani yango mpe baoloba ebele? Bilobaloba yango, banani baoloba ebele, baokoka miziki te? Mais neti yo te, neti yo oloba babilobaloba mosusu, bango bayebi. Babilobaloba nini? Neti babilobaloba, oli obeta ndulu, oyemba nzembo. Ebonga na musicien mpona babiloba. Yo mpe oloba bilobaloba, yango elobisaka bato misusu bilobaloba. Ozo comprendre? Donc bana Lwanda bazozela mpena. Les abeilles en forme, tozoya wana neti ve na nga moko Raoul Tono, presse de diamant ya badidi kinwani, tozoya wana, eh? Président Ngwabi Madinga, tozoya wana, tozozala wana kala mingi te. Bastaff tout ya Lwanda tozoya. Kuntankite yeyo azoya kala mingi te, bomona ye wana ti ba le 15 tozozala déjà na Lwanda. Pour le 24 décembre, ça va inda mabe na système ya bilobaloba. Mais kolobaloba no te, esalaka ya boulot. Neti ngai nasalaka na nga boulot, nalobaloba na nga trop te, mingimingi mosala. Eloko ebomi mondo yoyo, bilobaloba, bilobaloba ebomi mondo yoyo. Wana batiki moko boye yo ye. Wa na miniti oza mbangori apres bilobaloba na bango, bakokima mbango po bazoloba bien te. O tobetaka rumba yo ni rumba yango wana edose. Apres bilobaloba na bango, bazokima siko mbango ta nde tolanda bango toge. Antiga Liondo. Okoboya miel kasi lobi. Okowa. Toge okosakana na biso lobi. Okowa. Toge okofinga nzikale lobi. Okowa. Toge okotie alosuka nango. Mbangweri aritata. Misika miel kitoko. Mbangweri aritata. Omikonzi polisi babina. Mbangweri aritata. Ale bana Lwanda nazoya. Mbangweri aritata. Alebolaka musique. Iyo. Maître Bandera na Ngola, nayebi ke bozana bozela bana Matete, bana Limbala zo na Kini, nazoya wana. Tozala plein na l'Atlantico le 24, le 25. Baprogramme to eza calé déjà, tozoya wana, topesa makambo oyo. Animateur na bino Antigal, après bilobaloba bato bakokima mbangu na mboka oyo, c'est bon. Voilà, merci, c'est bon. Ouais. Chef, tosolola le 24 décembre, Ciné Atlantico. Bon, préparez, est-ce que qualité musique oyo tozwaki na ba village chez Temba, tozwa na ba Afrique du Sud, ezalaka le même qualité wana? Ouais, je peux dire quoi, omoni ndenge balobaka ke nde toza lelo, lobi eleka lelo. Donc oyo tosali na Afrique du Sud, tozosala de sorte ke oyo tosala na Ciné Atlantico eleka oyo elekaki na Sudaf, oyo elekaki. Donc mamu nyonso tosalasala, tozosala vraiment effort. Oyo tosala na Ciné Atlantico, oyo tokesala na Lwanda, na Ngola, partout tobeta eleka. Caméra, caméra eza babilili. Ezala Atlantique wana mpe asala spectacle ya monene na Ngola. Tomoni bandeko na bino bamise ebele bake kuna, toyebi basoir mpe emeli bango. Est ce que Miel de Soir otondisa mpe salle wana? Bon, ya biso etraversaka nango, ya biso etraversaka parce que tosala bamama na baplein na basudaf wana. Tokenda na baafrique du Sud, tosala baplein, tobeta na Johannesburg, tobeta na Durban, tosala mama na plein. Donc Ciné Atlantico mpe, donc toloba mingi te, video elakisaka video. Video elakisa. Voilà, merci. Tozwana te eloko moko ya suka avant bopesa badédicace, tokabwana. Mais biso pesanga nanu deuxième partie ya sarcophage. Bolingo mashikuti. Deuxième partie ya sarcophage. Oka mélodie d'amour. Ah, ah. Samedi olingaki nga, dimanche nasorongani nga, ah. Maya miso etangi mpo na yo, Levite la miele. Maya miso etangi mpo na yo, Titina Santi, papa Nexosiana, Marie Pobel Swanianga. Maya miso etangi mpo na yo, Karel Bilombo. Oh amour, yokangi motema, boyi koyoka pardon na nga. Pourquoi otielinga face azaki obokutu kolobisa ngai? Banda dimanche soir okoma na yo indifférent. Bonheur Vilutai, Chancel de Garbo, Papitolas Feristron. Awa leo tu m'as trahi, awa leo tu m'as trahi, pourquoi? Tokozala kino kameleyo, mama, okochange nolame na minute lokola Fele na boulevard Triomphal, bakendaka bazongaka te. Mpo na nini yo nyokolo mwana moto? Pourquoi ange yakili nomela kotela ngai? Mais toi non, époque adose, pesa sous dose. Pesa dose na ndimi na sanga wolo. Mawa. On frappe à douceur. Nandimi nazanga wolo, richesse epa nanga eza zero e. Banda nakoma na lufalanga, vi nanga ekoma pesi esanga. Okomisanga etouchable na bolingo, deception ekatisanga likasa. Antivirus alors mpe eza yo na vivre paradis sur terre. Odetektaka influence na balelo ya bambanda. Ah ngai naso président nanga miel de son ndenge ayembeli nzembo suka mama na dega. Nandimi nazanga wolo, richesse epa nanga eza zero e. Banda nakoma na lufalanga, vi nanga ekoma presie sandra. Yoka siko bilenge. Sheri nakoganga, makolo ekomolenga. Sheri nakoganga, makolo ekomolenga. Lolemo na litoye ezosala friction. La descente de plaisir, otie sixième vitesse. Bébé dosé, dosé, chérie dosé, dosé, Steve dosé, dosé, Lufalanka dosé, dosé, chérie dosé. Ah ouais. Balobi bo consommer dosé, dosé. Voilà. Chef tokomi na suka, bato ba retenir nini? Oyo bato bafo ba retenir eza kaka ke le 24 ça sera chaud au Ciné Atlantico. Ça sera vraiment chaud. Le 24 na Ciné Atlantico et puis le 25 décembre oyo chez Junior na kati ya Luanda. Donc bana Luanda na profiter na saluer, hein, les grands déclarants, les boss Pablo Kin. Namoni Énergie Moke Ballon d'Or, mon père Hassan Tambwe, Karine Kilolo, Erancy, Gloria Lukelo, baza vraiment belé, hein? Bambino, la baronne, la patronne, Valorna Mabaluka, la patronne. Donc nazoya, bana Luanda nazoya wana, nazoya. Et nabosanité, futur Joker. Donc nazoya wana vraiment na kati ya Luanda, baza belé. Les grands pétroliers, hein? Pétrolier Madova, Madova vie na ngai. Donc tozoya, tozobongisaka boulot po ezala vraiment bien. Mingi mingi ya koloba ezalaka te, mpo ngai nakokaka na mambo ya koloba te. Voilà, bandeko bapesa bambote, tokabwanaka déjà. Ya, na ndenge ya kikuta kitisme. Mwana mbora mizara pena, donc soudain double revolver, donc matraque, donc baozwa yango tan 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 tan. Donc bana Luanda le 24 tout ça na bino wana mingi mingi Raoul Tono prince de diamant taka moto, yo yebi, Raoul Tono ndenge vibraka. Donc tokozala ne le 24 wana na Luanda na salle wana, akozala wana ye moko vraiment moto ayebisaki ngai, sans oublier président Ngwabi Madinga aza wana. Mingi mingi yango wana po biso tosalaka na biso boulot ya koloba trop wana vraiment bato ya bilobaloba, ndenge nayebisaki yo wana. Voilà, ndeko nanga boleka mwa bambote. Wa napesi mbote epai ya Chinois Kalala na Angola, Chinois Kalala na Angola, maître Bandera nazoya, maître Bandera nayebi ke équipe ya sécurité mpona miel de son eza déjà assuré pa maître Bandera, makambo ya carré na minute oyo bana Angola, Luanda nyonso tozoya wana topesa makambo bokobina mpena mbangweri. Merci. Voilà. Yeah. Ouais, El Keno toujours. Balobi Nicole Kabelo la brésilienne na kati ya Zando. Donc balobi bana Luanda ya koloba eza te, to avira inu Luanda. Jérémie David, mon pote à moi, to avira inu Luanda. Vo bate salle wana Atlantico ekokoma dimi mpo nayebi ke Wenge, Latino, BCBG, les abeilles, biso tu tokosana ba Gaulois. Ba Gaulois, ba Gauloises balobi ke les abeilles de miel de son tozoya. Tozoya ya koblage te. Nalingi ozala molongani nanga mosusu te. Chéri, okomisi nga kiwele, mon bébé. Nasala nini? Je suis devenu fou, chéri. Merci beaucoup. Keno chante. Ouais, kaka ndenge ezalaka, bana Lwanda, mbote na bino. Tozoya wana kala mingi te, les appels de main de son na Classico le 24 ekozala mabe, ça va yinda kaka nde bandeko baoloba. Famille Kitambo na Lwanda, bamasala ngai bajogo jogo sokoni mbudi gamedo jogo asumani, tozoya wana bientôt la mora misala papa possible akopesa makambo kaka ndenge boyebi. Donc likolo toujours, donc pepele kala mingi te tozala na bino wana, ça va yinda, donc elengi. Ah, mbote, mbote, mbote mingi, mbote mi bana Angola. Donc tozoya quoi o Fabrice Akompa. Donc tozoya pena na ndenge ya faux. Donc napesi kaka mbote na nga na Michelina, tozoya pena na ndenge ya faux, faux bor wana ebukana, donc ekobukana pena mpo nayebi. Donc toza deya na papa, donc ya mabe ezoya. Donc mbote kaka na se na Michelina na Lwanda, donc balusi banani bave na balusi bafede mabala. Donc nayebi ke bozala wana déjà, bamessage ekomaki, nayebi ke donc babandeko déjà etombwami ya ndenge fo. Donc esekta kaka, mbote kaka, ezalaka bien, donc bana Ngola. Voilà, merci chef. Déjà tokabona numéro de contact. Numéro ya contact eza plus 243 ya Willy Musheni, code ya mboka 089 11 37 263, plus 243 89 11 37 263. Komelanga na WhatsApp, tolokaloka, tosolola mambo ebele ebele. Yango wana kaka. Voilà, merci beaucoup chef, merci na bato tu boza vraiment temps olanda biso. Ezalaki bongo les abeilles de miel de son. Dose eza déjà wana, bolanda wana baplateforme tout ya téléchargement, bokende bosabone, botalatala mpona kosoutenir artiste. Merci na le Viking Vision, merci na bato tu, mama Fima, mama Solo, papa Das Milandu, Patrick Trifaze, courant ya Chine, Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir. Merci infiniment à Guy Bokopolo, Koude Jamais Rata, Merveille Mapangala, les consolateurs, Nancy Dumba, la reine de plus 33, Olivier Nzingit, les pauvres de la ville. Merci na batutu, oyo balinga ngai vraiment, donc nga pe na ya trop. Lionel Kasso, mon apota de partout, mauvais Gabé Kabemba, Hôtel de Monnaie, mon bala liara dollar et la te. Gabé Kabemba, Hôtel de Monnaie. Merci infiniment na mon directeur, les grands Z. Donc vous êtes tellement belé, ne vraiment trop beau continuer. Vous continuez à partager ma vidéo, vous s'abonner massivement. Alex Ngando Labino trop. On se retrouve à la prochaine. Bye.